Ezana bato mususu ba yamba Yesu me bakura na kombo na été. Loko ba lifoko. Loko ba lifoko. Awa. Ba yambi Yesu me bakura na kombo na été akura na kombo Branham. Po na landi lifoko zo ba no Branham est Dieu. Branham azanza mbete. Azanza mbete. Po bato ebele bakoma lelo. Nzambe na nzambe na nzambe. Est-ce que nzambe oza nzambe ya mutu nyonso tu? Nzambe za nzambe ya mutu nyonso tu te. Nande ni docteur Patrick. Oh, tu as bisa yote. Ah papa na bisonyo. Te. Maman nzambe ezate ke no osomili pa na matete, osomi nguba na lemba, oyima ko makobotu okomi na ngaba te. Maman nzambe za ba cérémonie. Tant to bato tini moto na ngaba manguna, biso mona ka moto ngo. To mona na biso. To koti na zamba, kende ko passer Milan, est-ce que to kende passer Milan? Tant to lo barabongo. Quelle est l'opération qui se fabrique, qui se fait pour que Milanier passe au Salama? Nzambe atina ba Gabriel te po Gabriel ba obete pas Satan. Ba kanga nam Gabriel pas ba ange à Satan. Aye ko tinda ne Michael Michel, le chef de l'armée, donc général d'état-major. Ba généraux bazana ba mais yazali général en chef ko le kabango. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these 2 dates, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Voilà, bienvenue dans votre émission Analysons tous ensemble, qui est présentée par votre influenceuse Sarah Tola. Comme invité du jour, Toriambe Labino, le prophète mobile ici, docteur Patrick Béni du ciel. Et l'on a toujours continué dans un grand thème, nabiso ya angéologie, étude des anges. Bandeko. Bato ebele na moni bo commenter bo sepeli na sujet oyo mais ape na bato ebele bozo comprendre sujet oyo te eza malamu to dikendara au-delà ya spiritualité parce que nzambe na biso aza spirituel. Pourquoi so ito komi na maramba ba spiritualité to bandi o pratiquer bonganga nzambe bomona ngo loko eza magie. Sata sala copie coller ayiba marambutu nzamba sala ka yango yepa koma osala bonganga euti na maramba nzambe chamungwa sala boy to mona nzambe mo gazwa soi na mabele acha mutu na misu mona e bonganga les grands magiciens yemei nzambe la biso. En tout cas le torolobela qui peut avoir les anges comme garde du corps. Touta kolobela définition ya ba ange. Qui sont les anges? Qui sont les archanges? Totangaki ba kombo ya ba ange, na ba kombo ya ba archange, na ba kombo ya ba les sur-anges. Donc bato bazali kolona ya ba ange na ba archange. To découvrir qu'on a 4 émissions. Oyom to comprenez qui te
benga docteur Patrick a expliqué au total une émission na biso auto sala qui avant pour la deuxième émission aux ana moins notion à comprendre. Dans l'autre lobela qui peut avoir les anges comme garde-corps. Ba païen, ba chrétien, ba ange ba opérera na mon ito na butu. Nana koyi kotinda ange. Bandeko, en géologie, étude des anges. Tosimba babik na ba papier pour ekosunga biso mutu na mutami ye basora azalaka na ange toté. Marial so oza même langage nanga. Un grand merci na batunions tout au boza en direct. Un grand merci na ba meilleur fan du monde. Merci na Bon Délivre Bonse qui derrière la caméra. Merci na Ferdinand Bochoual et na réalisation. Merci na assistance na yo. Tadingala pa merci na papa Diego Milito. L'homme, c'est l'homme en cœur. Un grand merci à Tata Po et Fapekato, ma grande sœur chérie. Alors merci na bandegonions tout. Boza na clavier, bozo commenter. Merci Nabino Niostou. Docteur Patrick, bonjour. Bonjour Maman Sarato, la grande esprit, première dame. Merci vraiment pour la émission Monene O, analysons tous ensemble. Nzambi apambola ba onyo subazolanda biso, apambola président Diego, apambola papa Tadi, l'homme intelligent, l'homme sage, apambola Bon Délivre, azansi ma caméra vraiment, apambola ba onyo tout ba komataki na émission oyo ya angiologie. Bah, je suis appelé qui docteur Patrick Okende wapi vraiment au monde on a raté aux ongles les sous vraiment na promettre que non na zone pour Moussa Nzambe et Zozela biso. La Bible dit mon peuple périt faute de connaissance biso toya kakaka ko bakisa moi moke libanga na oyo ba tumsu pe wazana yango pour que nous connaissons qu'à partir natine telbota ebika vraiment merci beaucoup. Vous n'avez pas valeur, honneur, natinité évangile et qui n'est pas bon. Nzambe apambolo poète balabiboy, apambolo mamutu o annonsaka évangile. Et puis bat pa benga nga bi docteur Patrick. Vraiment tambo sala kana maman Sarah, to sepela ka makasi, mais elle moko maman Sarah comme rappel sous na be mission sous vraiment nga bi na chaque émission ala taka poso ndenge sengeli mama sabu mona kwa mwana na nzambe na ndinga ko sakana te oyena mabonde jeune na 14 jours à kotaka. Merci beaucoup, merci docteur Patrick. Yamoto kota na sujet lelo. Parmi ba commentaires na tiraki moi commentaire moko olobeli biso lisolo ya ba archange. Mais on dirait na Bible les a raté. Merci beaucoup. Maman Nathalie Azam, bazam amwa mbali to azam moi. Moi aussi. Maman yo. Masolo ya ba archange na Bible ezali. OK. Omoni Bible elobi makambo nyonso. Bible elobi makambo susu na ninga ba code. OK. Ezana batu oyo baza spécialisé le rôle biso docteur de la parole de Dieu to découvrir makambo na pito ebisa batu. Ezone maman Nathalie atunaki abike non. Mo sir archange na Bible ezalaka te. Ozolu kaba koma sir archange mais obité que non ezana kati ya Bible. Omoni ba archange ba lobela masese to. Yesu ye moko tanga zoteya ateya masese. Soki akomi na ndako na ba yekoli avant ni ba niko expliquer bango. Yesu ye moko yaki na mokili mais azolu ba ke non na ye na tina ete ba aveugle ba comme sous ba aveugle. Bokonzi na likolo epesa meli bino bana o yanga oyo ozomona bokonzi na likolo eza facilité ko comprendre mystère eza facilité. La Bible dit la gloire de Dieu c'est de cacher des choses que mwanza meza ko bomba makambo yozo kasaka nzambe bimsi ka makambo kan ngona non obika ta ba démon ba comprendre mama nzambe te po Bible biboy. Les principautés et les dominations reconnaissent la sagesse variée de Dieu et infinie par l'église. Biso neto yebisa même ata ba démon nzambe azara ndenge nini biso église neto maîtriser sagesse infinie variée de Dieu. Ba archange ba lobebe on a Bible. Bat ba ba ndete maman Nathalie. Alingi ke no ba loba ke no archange ba ba ke no na Bible. Na livre ya Paul ya bi ke no au son de la trompette à la voix d'un archange. À la voix d'un archange, archange en nani. Si vous batanga comme on a été, babi au son de la trompette, à la voix d'un archange, à un signal donné, les morts en Christ ressusciteront. Ensuite, nous les vivants, nous aurons un corps incorruptible à la rencontre de l'époux. Archange, oh batangi kombo ezali sir archange, ezali Michael. Au moins dans classement ba ange. Ba ange normal bazali ba archange bazana kata ba archange wana Gabriel azaka archange
Michael azalaka archange, Uriel azalaka archange, Raphaël pe azalaka archange. Ba comment la Bible te que no ba archange te. Nga nazali licencié en théologie. Bazo tangi sabiso na classe bazo la sabiso. Omoni mutu muso koza mundimi apamba aso akana alléluia amen. Mais biso to kene ko ye ko la makampo to te na ba pasteur na bandimi. Ba Raphaël wana, ba Gabriel, ba za ba archange, Uriel. Sikoyo Michael aza archange, azali pe sur archange. Exemple au maman na théâtre tuna ki yango nazo expliquer. Na histoire ya Daniel. Tant Daniel a bondeli, mukula liboso nzambe exaucé akitisi Gabriel. Gabriel aza archange. Akitisi po ya kopesa bénédiction à Daniel ndenge sengaki. Mais bakangi archange me bakangi. Siko au monde même na mukili la Bible dit la nature ne vous enseigne-t-elle pas? Na mukili za ba colonel full pe bazali. Ba général bazali, ba général d'état-major pe bazali. Sikoyo Michael yazaka sur archange zali terme et expression qui veut dire que non, il est même au-dessus de ces anges, les archanges là. Parce que archange bazalaka 4 selon les Hébreux, selon les Juifs. Et pas Éthiopien archange bazali 7 natanga ki yango. Mais sikoyo n'est pas na makamanza mais arrêté que non, tous habits sont sous 4 taux d'IGT. Tous habits sont sous 20 taux d'IGT au collège des anciens. Nakamo l'église au collège des pasteurs, collège des anciens va voir té. Nzambe benga mutu moko pona mutu moko. Nakata barchange il y a un surarchange en chef ndiye wana Michael. Nde aye ko délivrer archange. C'est lui qui yo ozomo que no ba onyo suba archange. Mais Gabriel ba onyo suba Uriel, ba kangi Gabriel. Moko ce que délivrer Gabriel ou azali archange. C'est lui qui vient délivrer un archange. Bazan la même force? Jamais. Bazan la même force té. D'ailleurs, kolukate que no mona ba komi na Bible sur archange té. Yo moko na mayele na oyeba que no o ya délivrer muninga leki muninga wana na makasi. Ye wana nani Michael, ye azali sur archange. Ya mona lola. Ba Gabriel bazali, ba Uriel bazali, ba Raphaël bazali. Mais pour na kobundisa Satan Oko esena mukili nzambe atinda ba Gabriel te po Gabriel ba bete pas Satan ba kangana Gabriel pas ba ange Satan aye ko tinda nde Michael Michel le chef de l'armée donc général d'état-major ba généraux bazana ba mais yazali général en chef koleka bango. Voilà une explication muke pour na kosunga maman Nathalie ko lukate que no ba koma kombo maman nzambe eza compliqué eza na bat o nzambe poni po ba décoder nde ko mona ba komi na mire mene tekel par saint mboka mon mabayebi loko wana te mais Daniel ko bonde la nzambe abi mene tekel par saint o komami na mire roi et la kisibo l'Éternel a compté il a pesé et divisé les royaumes des rois mamoko na bouton na roi akufi lobi na ngomba moko empire Babylone kwei et comme Mède et Perse ozomona ezana bato ba ka ko décoder yo ko tuna te mene komami na Bible te o mene ndenge zabo na ba chrétien ba ya ba juif kune zato ozali kamni non. Il y a des Daniel qui peuvent décoder. C'est nous qui sommes des Daniel d'aujourd'hui pour décoder Maloba Oyo et ça na kati ya Biblia. Parce que Bible n'est pas une journalité. Bible est makambe belé. Il faut batu Oyo batangi yango. Ba expliquer yango. Oko za na connaissance oui c'est bien, mais ezana batu mususu o bazana connaissance approfondie. Loko la net 3 mages o ba kota la Jésus-Christ. Ozomona et ça nani bakumba ba manja ba comment na Bible té mais Balthazar azali ozomona Gaspard azali Melchior azali soko sona biko Melchior Balthazar Gaspard yo tunanga que non ba comment on a Bible té docteur patité on eza moko kitana se biso kita akuna te o yaza na posa connaissance avant de zubike tozo la kisaye tozo ngana nakoya jamais ko sala ba avantage ya makambo ezala raté awa na kata télévision non awa soki na yebo eza émission moko responsable ko lobela angéologie eza makambo sécurité pour il faut la kisa bat bazana kati ya perverse bat bazana kati ya perdiction bat bazana kati ya ignorance ozomona nesika a utiliser atinda ba ange wana zokoka kotinda bango te yazobela ka au nom de Jésus yo zana na bana na katanda kwa ozana bana misala soko zate mwana otina mwana musala huyu no akotinda ye il faut zela ka que non il faut benga mama na tindio na koma mama Sara non
Bible lobby, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions, sur les serpents et sur toute puissance de l'ennemi. Est-ce que nous biso zara tant to bato tini moto nanga manguna biso mona moto ngo to mona na biso to kotina zamba keno ko passer Milan. Est-ce que to keno passer Milan tant to lo barabongo quelle est l'opération qui se fabrique, qui se fait pour que Milanier passe au Salama? Ce sont maintenant nous commandons les anges. Si maman on a payé ça va verser. Ça va, merci beaucoup. Tellement que nous avons lié na katia questionnement il fallait que non, donc Naza déjà au Zénith pour nous répondre à ma camion. Merci beaucoup. Merci beaucoup, docteur Patrick. Wanezaki, commentaire, il y a maman Nabiso Nathalie, Nana Moussibou. Je pense que maman Nathalie... pas mon lèvre, ma passe à ça. Ouais. Et puis, aïe, baramakamu. Aïe, ouais. En tout cas, merci beaucoup, maman Nathalie. Des fois, il y a une question, maman Nathalie, tout n'a pas, oh, bah, tu vas tout n'a pas. Est-ce que comment la Bible? En tout cas, merci Nengo Sungi Biso pour l'éclaircissement au docteur Patrick Aoutskopesa. Alors, docteur Patrick, qui peut avoir les anges comme garde du corps? Merci. Païen, to kaba chrétien. Merci beaucoup, maman Sarah. Nani a cause d'un ange. N'importe qui a cause d'un ange. Attends, Moukilia, maman Sarah. N'importe qui a cause d'un soldat. Le plan union, je te cause d'un agent de sécurité. Pourquoi mon agence? Nga na kene déjà kozwe la moto soldat pour kingeleza na munduki na komi na ipekini ba pesi nga soldat wana avant ba pesa soldat wana pona yela moto wana mikane fe salama pona ye soldat na ko détacher détachement munduki po ba pesa soldat il faut munduki ba déclarer ba sala pe mikanda ba yeba numéro ya munduki nombre ya masasi ba pesa soldat wana anovanda kuna ndeni na banolia ndenge nini. La nature ne vous enseigne-t-elle pas? Nenge moko. Mutupo azwa ba ange mutuana il faut andimela Yesu Kristo. Ando ya kondimela Yesu Kristo il faut les kabetap. Ezato ndimela Yesu Kristo masi akale lomba mozu ba ange te. Bible zol baboy na 1 Jean. Comme on a Jean chapitre 1. Jean chapitre 1 pour balingina tangaka. Nous avons que nos émissions sont mikolo, nous avons comprendre. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Toutes choses ont été faites par elle, et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. En elle était la vie, et la vie était la lumière des hommes. La lumière, lui, dans les ténèbres ne l'ont point reçue. Il y a un homme envoyé de Dieu, son nom était Jean. Il vint pour servir de témoin, pour rendre témoignage à la lumière, afin que tous crissent par lui. Il n'était pas la lumière, mais il parut pour rendre témoignage à la lumière. Cette lumière était véritable lumière qui, en venant dans le monde, éclaira tous les hommes. Elle était dans le monde, et le monde a été fait par elle, et le monde ne l'a point connue. Elle est venue chez les siens, et les siens ne l'ont point reçu. Mais à ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, au moins la démarche, à ceux qui l'ont reçu au Yambiye, à ceux qui croient en son nom, et ça, nous Yambaye sur me croire na comme on a été, le roi Balifoko. Bayambiye sur me croire na comme on était croire na comme Branham. Pour na landi il faut que non Branham est Dieu. Branham n'a zanza mété. À ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Elle a donné, elle a les paroles. Elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Pour moi, comme ange, il faut respecter nous première partie. Donc, à réussir, à croire en son nom, à du pouvoir, à botama, na makilate, kasina volonté en Zambie. Yami balé, celui qui croira, qui sera baptisé, sera sauvé. Donc, tant que ceci démarche à croire, il faut jouer baptême. Nicodème, dans Jean chapitre 3. Mais il y a un homme d'entre les pharisiens nommé Nicodème, et c'est un chef des Juifs, qui vient lui auprès de Jésus de nuit et lui dit: Rabbi, nous
nous savons que tu es le docteur venu de Dieu, car personne ne peut faire ces miracles que tu fais si Dieu n'est pas avec lui. Jésus lui répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Nicodème lui dit, comment un homme peut-il naître quand il est vieux? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère et naître? Jésus lui répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume des cieux. On est comme sur degré moussous. Moutousoka botamina maï, agi baptême, au nom de Jésus. Baptême baptisé au nom de Jésus. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. On a Kimba, on a Matthieu chapitre 28. Parce que on peut s'en appeler ça verset. Boy, on peut s'en arrêter parce que monsieur Zan n'attend mouki. On peut s'en verset moutatangi nandako. Matthieu chapitre 28. Yesualobi verset 19. Allez, faites de toutes les nations des disciples les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Ceux qui m'ont eu baptême, baptême au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. On a code de suko. Yesu abina baye ko libatisa bango, bo batisa batuna au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Suko soko yebi code de te. Maman Nathalie. Moutako tika la boy azo baptiser na batuna komba tata, na komba mwana, na komba elimo santo. Suko ba ye ko li, ba comprenez que non, le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, c'est le nom de Jésus. Ne ba ko batisa na komba Yesu. Eza na ere mo bat basala awa pasteur super nene na monaka. Eza problème en français. Bat ba kima classe mkolwana. Omoni allez faire de toutes les nations des disciples les baptisa au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Eza na article contracté au awa. Au awa eza na x na sukate. Ceux qui balubi baptisé au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, ceux qui ont 3 personnes, o et que x na suka au pluriel. Et comme batebele. Mais le coup là o eza na x awa. Père, Fils, Saint-Esprit, eza Jésus. Zamba pa mbola mama Sara. Na ebité vraiment yo qui met classe mokolango. Français a compliqué. Yo qui m'a classe te mukoloango. Mais quand va pasteur à minene, baptisé au nom du Père, ba tata katena o a article contracté ezanga X. Ozomon, ndeba ye ko libatanga qui va comprendre que non au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, le kola ana i ezana X na sokate. Ezana singulier, c'est que la qui si même personne mutumo au nom de Jésus-Christ. Ozomon la démarche. Donc il faut muto zo baptême au nom de Jésus. Azo baptême tena ba bougie pour na mona ki prophète moko aleki na télévision mikolo. Afuka monsieur azim bougie azo pelisa bougie na nzoto nozo zika mwana zo ganga ai moto o baptême de feu ngwana bougie ti bougie sili e nzambe na ngai sunga libota na yo so biso tozo ya en émission oyo ya analysons tous ensemble de maman côté ya sang malamboé eza pamba te nayebi que no bo finga pe biso nayebi que no bo commentaire pe mabe mais bon on a quand même volonté to pesaka pour nous expliquer et mutu azu baptême ya mai au nom de Jésus-Christ. Et aye ko zo baptême du feu. Baptême du feu za randenge ni pour pas comprendre un peu baptême du feu. Tu vas te expliquer baptême du feu. Wana nyos tout pour nous répondre na question na yo. Ndenge ni mutu ko sala po azwa ange na ko zana ange. Au moins question na yo ne même so musika baptême ya feu za randenge. Tant mutu azul baptême ya mai mbala mo ifake na mabondeli. Jésus tango azu baptême mbala mo ki retraite. Tango ki retraite kuna ndi aye ko zo baptême. Baptême ya feu sangana na parole de Dieu. Ndi yango so mutazu baptême ba moi le kana affermissement. Ba nous ko qu'est-ce que le Saint-Esprit? Les 4 lois spirituelles, le pardon. Au lieu de bien ba chrétien ba un esprit pardon te. A comme au Christ a bali a ça mais la maison ba na sali problème. Alim sate. So moi ça c'est le problème alim sate. Ako bengarma musala ka ndengwa mo musala samelo mo abi. Yama mukeka bengani mulimu ya pardon ezate nzoka nene bandeli soki azwaka enseignement na akoko ko s'en détourner te pour bible zo baboy et dit que l'enfant de sa jeunesse quand il sera grand il ne s'en détournera pas de son chemin ozomona il faut ko éduquer mutango azana nu mwana muke alors baptême ya Saint-Esprit zandeni so muta koti prière et jeûne kuna sikoyo Saint-Esprit akopesa ye don moko il y a 9 dons spirituels. Les dons de prophétie, les dons de foi, les dons de guérison, les dons de parole de connaissance, les dons de parler à langue, les dons d'interprétation à langue, les dons de sagesse. Les 9 dons spirituels, il faut jouer moko sikoyo.
En dehors de moko wana Bible zoka que nous aspirons aussi au don de la prophétie. Si ko soko zui don moko wana cet esprit a côté na kati na yo a kota au baptême par l'imposition des mains et la prophétie. Il faut bien imposer ma boko. Pour apôtre Paul a dit Timothée, garde les dons que tu as reçus par la prophétie et par l'imposition des mains. Tant que tu as reçu biloko nyonso to wana zui baptême Saint-Esprit, nde sikoyo akomi digne penza azui libatisi ya mai ba démarche nyonso to nazion nde sikoyo akozwa sikoyo ange. Soko tangi sikoyo na Actes des Apôtres chapitre 12 verset 19. Bible zoba que no tangu Pierre aye ko beta porte Rode aye po afongolela ye. Balobi que no Rode kimi abi que no eza Pierre mais fongolela ye. Bato bazaki na kati église wan ba bi que non c'est son ange. Ba yebi que non soki mutu akomi ko sala nzambe azara pe na ange na ye ba bi que non bazon di matin no Pierre ba bi que non c'est son ange. Donc ba yebi bien que non ndenge mutu o Pierre azaboye azana ange ya ye. Nde mutu akozwa ange soki a respecter ba principe wana. Mutu nyonso to azana ange te. Donc, on a mis un courage, non, na ba ange ya na mwana nzambe. Donc, on peut conclure que païen azana ange. Païen akozana ange te aza polele. OK. Omo mukilo ndenge zaboy. Ande o yakozana Jésus Christ. Il faut ozana ange. Okay. Parce que Yesu aza patron, et nous sommes obéis la bélaïté. Asa la rapina tangu na ye. Mais ce que ba ange baza ba misala. Nous jugerons les anges. Comment on juge ba ange? Donc, otina ke misala a récité, otina ke likambalongi te, otina ke wasali yangote. Na suka neto osambi sabango biso batu, nous jugerons les anges. Donc, comment explication? Qui peut ordonner et envoyer un ange et comment peut-on l'envoyer? Nana koi kotinda ange. Et puis ba otinda ndeni. Siko soko zui ange, okomi na ange. Ange azalaka na rôle ya neutralité. Soko tangi na Josué chapitre 5. Kuna nzambe akute na Josué. Nzambe abimeli na forme ya ange. Josué tuni ozana ngamu na biso, ubi ozana ngamu na biso te. Ange abi na rezana ngamu na bino te. Na pe na ngamba benemi te. Ange azaka naître. So pona kotinda ange, il faut oser la verser na ba écriture. So oza polele otinda ange te. Soko ebi makomi nzambe te otinda ange te, oko ordonner ange te. Maman Nathalie alobi boye abi que non à se référer na verset au Bible zo ba que non à ton sujet j'enverrai les anges, ils te porteront entre leurs mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Donc pour na sujet na nzambe ne mutakotinda ba ange. Eza na niveau pe na degré nzambe atinda ba ange. Eza na degré mususu oyo moko ko commander ko tinda ba ange. Il faut la verser dans les écritures oye baba droit na yo oye boza nani. Bible lobi na hébreu. Aussi longtemps que nos enfants restent encore enfants, ils ne se diffèrent de rien avec un esclave. Moi na ndenge za mwana yo boye. Oza babozino amituka na yo. Mwana musala zali. Soka za mwana muke na mwana esclave ane moko. A comprendre que nous na héritier. Mais ce qui a coli a comprendre que nous na coli. Ndi a ordonné, ndi a pesa mitino. Ba commandera ba ange, il faut en sanctification. OK. Autant mwana robanga nzambe. Ozomona. Bible bi muto autant robanga nzambe te attrista quand même Saint-Esprit. Saint-Esprit vous en a kati na yo, moya ça les ate wa attristé. Malgré ça Saint-Esprit mais au commissaire malili, au commissaire kioz avani nye, a salate. Et ça na ba te belé. Bazana ba ange pembe na ba mais ba faire fonctionner ba ange te. Ozela Yesu Christ, Yesu asa peso. Si quand on faire fonctionner bango tam otinda eninga. Kasite, Yesu abi que tout pouvoir m'a été donné na pesibino. Okotinda bango dans la prière au nom de Jésus-Christ. Parce que Bible biboui, soko tangi na Luc chapitre 10 verset 19. Je vous ai donné le pouvoir. Ba pesibiso pouvoir. Ba pesibiso pouvoir de marcher sur les scorpions, sur les serpents, sur toute puissance de l'ennemi. Bapé sur pouvoir. Tant bapé sur pouvoir, maman Sarah yoni mto osé la pouvoir. Baba lio na kati andako, yo mo osé andako, obi ke no cuisine za yut. Yo zambala wala ma cuisine. Bon ba tele biloko na mesa. Osé la ke no nzambe yako lesa nga susu biloko na mesa. Bon nzambe asali ke no docteur Patrick azui mo osé bali.
nzambe ana otiela ngama 6e. Non. Ngamo konde fona tia moso na zemi. Ngamo konde biloko za na messe fona lia. Ba ange baza pona biso na Hébreux chapitre 1er verset 14. Ne sont-ils pas des esprits au service des hommes pour ceux qui ont reçu le salut? Bango na baza na service na biso yo netinda bango. Orotinda bango au nom de Jésus-Christ, il faut za na sanctification pour bakende. OK. So oza na sanctification te, oza na vie de prière te, oza pe na alliance na mosali ya Nzambe te. Po bato ebele bakoma lelo nzambe na nzambe na nzambe. Est-ce que nzambe oza nzambe ya mutu nyonso tu? Nzambe za nzambe ya mutu nyonso tu te. Nande ni docteur Patrick. Oh, tu ngana bisa yote. Ah papa na biso nyonso. Te, eza ba dimension o nzambe za papa bato nyonso tu, mais nzambe za nzambe ya mutu nyonso tu te. Na ja na to tangelo. Bible bike no ba o ba ndimeli. Elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Donc mutu nyonso za no mwana nzambe te. Mutu nyonso pe ko za na nzambe te. Tala Josué otamula na Moïse. Mais Josué azana nzambe te. Moïse abengi abike no, nzambe abengi abike no. Josué, serviteur de Moïse, mon serviteur te. Nzambe abengi Josué serviteur de Moïse. Heureusement l'église au sein mais la moza serviteur à pasteur wana. Pour comme à un niveau comme un serviteur de Dieu, c'est une autre chose. OK. Tant que Moïse a koufi, nzambe a kobisa Josué. Abi Josué serviteur de Moïse. Maintenant mon serviteur ne plus. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Et donc banda kala nzambe azana Josué te. Josué nde petit bitinda Moïse. Moïse atinde ko zo langa mai. Que ça langa bo awasa mamnyo surtout. Ndenge moko Bible zo ba keno Élisée était cet enfant là qui donnait de l'eau à boire par ses mains à Élie. Si comme mukolo Élie a mati Élie nde apprécié bonzambe double pension. Nde Élisée bandi ko reproduire makam ndenge moko na Élie azu ya beti manto na mai kabwani. Ba disciple bazaki on ba fils de prophète bazana ngam. Batel babi il agit maintenant comme son père. L'esprit de son père est descendu chez lui. Donc mulimo atate kiti na kat na donc kala a mulimo nzambe te. Donc tant Élie a mati nde akiti seli eloko. Nde akomi ko sala na mulimo ya Élie. Élisée fonctionne avec l'esprit d'Élie. Même Jean-Baptiste, il fonctionne avec l'esprit, il fonctionnait avec l'esprit d'Élie. Au monde. Si donc mutu pour commander ba ange atinda bango. Il faut akomana nzambe ya nzambe ya tata nae. Donc asa l'alliance ya nzambe ya tata nae. Nde komona que no ana bando mata temple mikonyo surtout. Ana bondela ka tiko zo mwana te. Atira ko bota te. Même kwa kute na mose na nzambe. Mose na nzambe yebise mwasi. Zonga, lia, mela, passe le sili. Ne ana zongi mamo pe azuizem. Sikoyo, ba ofra na no pesa na mabonde nyo surtout. Zéro. Eza na ba dimension mususu, il faut mosali na nzambe nde apeso nzambe akabelo nzambe. Yango na Bible zo baboy. Quand je fermerai les ciels, quand j'enverrai la peste parmi mon peuple, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, si mes pris cherche ma face, se détourne de leur mauvaise voie, je l'exaucerai des cieux. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, Maman Sarah en français, Oyo, la 3 personnes. Le peuple invoque Dieu par quelqu'un. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom. Donc le peuple ne peut jamais invoquer le nom de Dieu directement. Il faut que le peuple invoque le Dieu de la Bible par un serviteur. Moïse, ton peuple a soumouki, ton peuple a péché. Le peuple était de Dieu ou bien de Moïse. Dieu dit vrai, le peuple était le peuple de Moïse. Donc, Moïse Nzambe ton peuple. Nzambe Moïse ton peuple. Le peuple était le peuple de Dieu parce que Nzambe le vrai. Donc, le peuple devrait invoquer Dieu par Moïse. Nzambe Ayoki. Et puis, Moïse va dire à ce peuple. Donc, Nzambe na peuple il faut Moussa la Bible n'a osé par un seul prophète, Israël était sorti de l'Égypte. Et c'est par un seul prophète, Israël était gardé. On a toutes nos questions, Maman Sarah, Marie Naza, journaliste, était balobia, on a osé. Par un seul prophète, Israël était sorti de l'Égypte. Par un seul prophète, Israël était gardé. Israël était gardé par Dieu ou bien par un prophète. Prophète. Parce que, commis bien, par un seul prophète, Israël était sorti. Par un seul prophète, Israël était gardé. Donc, Israël était gardé par un prophète. Donc, ce que vous avez là, il faut une alliance dans Mosé Nzambi. Que nous avons un code d'accès. Ba pambate, ba zobate, ba anjoana. Yamuna que nous pouvons mutu a invoquer ba démon. Ngangane mutu akopé ça y est ba démon, ba sali la kaye, ce que zoteka, ba démon ba be la ke ba client.
yo moko ko va ante bo pe ozu ba démon keno na fongoli magasin na ngaboye ba ange de ba démon ba ila ba client ba royate. Il faut que ne pas mutu moko azana fongoli azana code d'accès après ça yango ko mona Samuel na Bible nzambe alobeli Samuel azo comprendre mungongo nzambe te Samuel azo kande mungongo ya Eli sacrificateur papa nya molimo akepa Eli papa obenga papa bina bengote Samuel azonga lali ayoki mungongo ya nzambe nzambe alobeli azonga se pas Eli obenga papa Eli a comprendre bien zonga turo yo soko yoki su mungongo wana c'est que nzambe muto abenga yo loba me voici Seigneur parle à ton serviteur. Samuel azaki mwana okona makola Eli a comprendre mungu nzambe te. Il faut tata oyo ata nzambe la bob sai ata nzambe azana été papa oyo appelle ça code d'accès mot de passe. Ba ange po otinda bango il faut zana mot de passe. Yanga mosali na nzambe tata no molimo. Il faut tata no molimo appelle ça mot de passe. Quand ndengo no tala mama spiritualité zana ordre les anges, les archanges, les surarchanges, l'ange de l'Éternel. Désordre des athées. Si on a désordre dans ma nzambe, au moins le loko mokote. Il faut un ordre. C'est alors que au moins on recommande ba ange. Et tout l'amour qui boue. Ngana mo nzambe. Ba Bible zo ba que vous ne recevez pas parce que vous demandez mal. Ba musu bana no senga. Ba ozo te po ba senga mabe. Il faut senga en ordre. Maman sarata mo no ko ya boite. To ata mbali no, to ata nekono, lo kwa za papa lekino, maman pesa na jeep. Pesa na lupango wana te. Ata mon maman pesa na mbongo. Ako gagne le bongo te, o chasser. Il faut bonjour maman. Comment ça va? Maman, est-ce que je peux avoir quelque chose? Maman, est-ce que yombo que non autorité zongi pendant cette là que non au déclencher bénédiction. Merci beaucoup docteur Patrick, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Question à Souka parce que tu l'excites déjà ba minute belé. Ba ange ba opéraka na bututo na moi. Ba ange zomona wana ba ange ba opéraka na bututo na moi question tuniza question monene. Ba ange ba yaka opérer air nyon sauté. Au monde Bible zo ba que non à ton sujet j'enverrai les anges. Ba bi on a fitirt. Est-ce que nzamba bi que non na sujet na mba mona tindi ange? Non, j'enverrai les anges au futur. Pour na sujet na routine ange. Oko bela. Nzambe a kotinda ba ange. Bible dit tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Ndeko moi en Égypte, nzambe abiki no bozo ba makila, botina ba leto na bino na butu. Ange de l'Éternel a kolekana. Akoya na butu. Pour na remettre point final na makambo égyptien. Et ça na moment où nzambe atinda ba ange na ye. Ndeko mona que no même na piscine à Bethesda. Ange ba no kitaer nyonso tout est. Bible dit que non un ange descendait de temps en temps. Soka kiti pe azongi pe. Soka kiti première personne a quoi na mainde abiki. Yangwana opportunité za maté ya moko to travail awa na yo les opportunités. Comment va ces opportunités? Opportunité soka yefo ba kusimbango. Ezana ba mususu opportunité ya na vie na ba simba yango te. Aleki satan opportunité. Libale ya ote na zana kitoko. Musale ote misale ote. Kota na nakata masolo. Kota na kata libala nzambe akomisa mutona mutambongo. Yo lika mbala mutambongo ba moko kikikikiko akiti. Olika que non mbala moko poto to mosa poto mamoke non. Boko linga ape boke poto. Mbala pa ko za loko ta komine loko sima mikolo. Yo linga ka mbala bazana mbongo. Yo linga ka bato babonga moko ba relation ka bato mbongo non. Mobola le loko ko mpe mojulobi, muta passe le loko ngina pe lobi. Il faut qu'on dimela avenir ya moto. Ozomona. Donc ba ange ba salaka à tout moment te. Ba ange ba salaka il faut ba tala na sanctification na yo. Dans la Bible zo ba bon Apocalypse. J'ai vu un ange tenant dans sa main une coupe dans laquelle il y avait les prières des saints devant le trône de Dieu. Donc tant moto asambeli ange azuma bon délai tia na kati ya coupe amemi yango liboso ya trône ya Nzambe. Il faut un jugement. Au 5 no bota. Aux anon mineurs, au bout ndeni. Il faut balate. Tant que comme mobile ne ba ange ba ordonner sur ba bombi sur le mobile ba sama mnyos tout til balé latin zotot. Ba ange ba sa te nyos tout ange yaka, ange kendebu, ange te.
eza na bata oyo bako sala l'opération eza à tout moment. OK. Voilà. En tout cas, merci beaucoup docteur Patrick Nengo Meki ko expliquer biso quelques points, quelques questions oyo to bomba ki pona émission na biso alelo. Alors, to komi na suka émission na biso na peut docteur Patrick, wana message mususu ya ko bakisa likolo ya makamto uto solola sur les anges. Message na ko bakisa boy. Bana na nzambe baye bakeno mama nzambe eza facilité. OK. Mama nzambe eza te ke no osomili pa na matete, osomi nguba na lemba, oyi makoma ko okomi na ngaba te. Mama nzambe eza ba cérémonie. Nzambe pa molo pona introduction na yo. Tant que je introduction vraiment na zone ndimanga bi en tout cas c'est une femme avertie. Mama nzambe eza ba cérémonie. Nzambe asali moto, azu putulu, asali moto. So bat bazaki ona, bangama mona nzambe kwa zoba. Mamni na osala. Nzambe yako za munokoni atina zole kekwana. Afuli, mama komi moto. Les grands magiciens. Les grands magiciens, maman nzambe za cérémonie. Ne moi que nous yeso ozo soyi, au sangisana mabele, moto aza aveugle, yeso atini va te laver au réservoir de Siloé. Bana nzambe, maman nzambe ezali ba pratique na ba cérémonie. Bando ki po ba baby sa via moto. Bando ki ba kende ko sala ba cérémonie. Ba ko zo photo ya moto, ba ke bazu nyata nyata ngo bazu batonga batoboli. Yo ko to ba ni malade. Siko yo ozo bondela kaka, na bondela kana komba Yesu kaka. Na Yesu ye moko sala ba cérémonie, yo zo bukana. Kidiba kolo, yuma spirituel. Ce n'est pas bien. Il faut être yanké spirituel, il faut fongola molimo. Yangwana nga prophète mobikisi. Nazoya ko sungona ba connaissance oyo. Ko banga te mate évangéologie. Ko banga te bato baza bana nde bakoko banga. Mais soko kol na molimo ko banga te. Okol ba kenote oyo ezap na bilei na biso. Pour ngo comme ministre, aux impôts comme mutambongo. Et à facilité, ba Congo baza combien 80 millions de Congolais. Yo zo ko sa section bima na musique. O bima ndengeni. Il faut que non, au côté na kata dimension. So au côté na kata dimension, elle est comme kisi non. Pourquoi ka kondo ndimela kisi? Non, nzambe azali, ba ange bazali, ba pasteur, ba serviteur de Dieu peut toza ba ange. Merci beaucoup docteur Patrick. Merci na bande konyos tout bolandi biso. Ce qu'on comprend le message malamouté numéro docteur Patrick ezawana na barre d'écran. Au bengi en privé à expliquer mot par mot, phrase par phrase. Quant à moi, to kabwana bino awa. Tout le monde prochainement dans l'émission Mususu. Au revoir. Ciao.